Loposo mwindo to bundela mabele. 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 Tele mato bundela mabele. Tele mato bundela ekolo. Tele mato bundela mabele. Tele mato bundela loposo. Tele mato bundela mabele. Tele mato bundela ekolo. Tele mato bundela mabele. Tele mato bundela loposo. Likambo ya mabele eza masekite. Mambu mamiondo mangolo melina. Oyo tozomona awa eza ya ngai na yo. Mabele oyo tokonyata eza ya ngai na yo. Matondo mingi na bino bandeko balandi émission Bayindo totelema nde na ngongo toyebi penza ete bozwami penza ebele na tina ete ya kolanda émission na bino émission oyo ekelamaka na objectif ya kolakisa moto moyindo esika ya uti esika ya komine esika ali kokende pamba te soko moni kaka mokili boye komona kaka moto moyindo amiyebi penza te nde masolo na biso mama masolo na biso ezali kolandela actualité ya mokili actualité ya religion africaine pe actualité ya mboka Congo nde yango nde tokosolola na mokolo mwa lelo nde na limeseni toza biso moko te tozali na moko ya ba disciple ya mokonzi ya bangunza nyoso na kati ya religion africaine fumukusu ke munzala pana na ngola nde topesi bango mbote esika bango bazwami nde tozali na moko ya bangunza o bazosala na bango mosala elongo na kati ya religion na kombo ya ngunza mololai mbote na biso mbote mingi ndeko tambi ndeko mopanzi sango mbote pe na ba ndeko banso oyo bazwili baku ya kolanda biso na tango oyo na nzela ya bitando ike na bango ngunza mololai lelo mama lisolo ezali kolandela actualité ya mokili to banda nano na kati na bino na religion africaine to moni bino bangunza na mokonzi na bino fumukusu moke ba Congo moke ba Congo soki boke ba Congo to yebite kindoki ya bangunza ezolamela kuna to ndenge nini po soki boke kaka ba Congo na ba mikolo ekoya Europe kita États-Unis kita eza penza nini bozoki ndeko sala kindoki makasi koleka koloka mikili ya poto to ba Congo eza nde esika bino sengeli bosalela kaka mosala matondo mingi ndeko mopanzi sango biso toza na religion africaine yambo religion euti na terme religo en français tu le dis relier nini na nini ko relier batu ya mokili oyo tozali pe tata mokili to bai bazwami na mokili ya molimo nde wana to bengi religion siko biso tozolo be la religion ya bayindo etalisi biso boyi spiritualité africaine etalisi biso ke place to komi bayindo bazo basengeli effectivement bakoma libre bazwa bosomi na bango pamba te oyo elekaka na 1960 ezalaki triqué ba deviaki yango esimbaki te nde ya solo ezola eza liboso awa yango wana bayibiso lokola tozokota lobi na indépendance toyebi ke ezali likambo ya PTT tokokutana na mabaku moto ya kanga biso na bowumbu akolinga te biso bayindo to bima sikisiki na bowumbu na ye na bokambami na ye nde wana biso lokola toyebi kaza makasi mingi na makam na minduki na babombe toyebi lolenga zali très risé biso tokokite kokende na ye na banzete na mabanga po ekosimba te yango wana biso ba ya religion africaine tosengeli ko recourir na bokasi ya nzamba bakoko na biso to ko recourir na baleka ki liboso na kati na mai oyo tozwa nguya donc ya biso ko mitia liboso na ba Congo kaka ngunza mololai po bosali ba tourner mingi na ba Congo ba Congo kaka te pamba te esika nyoso makambo malekaka na mabele ya bayindo za komona awa makambo malekaka mais toza na problème nanu esika tozali facilité ko koma ba Congo ezali facilité ko koma esika bo ezali nde toza kokende tozala ki na musée za ba Congo te mais soki tokendaki kuna eza na tina songolo et puis totambola te na volonté humaine
nzela ya rai ezalaki na tina makasi ndeko mopandisango mpe bandeko balandi na esika oyo rai esukaka na bakongo na gare wana soki okomi okoyoka pasi bakoko bayo bakufa wana yo ndeko moyindo ozolanda ngai ezalaki somo bakoko batobola nzela ya mabanga toyebi te soki bautilisaka instrument nini kolandela bokasi bazalaki na yango alors mundele areduisaki bango na domination moko ya somo pasi bamonaka wana mpona kotimola nzela mpo batia rai nde sika tomonaki te entre temps ntango ozosala ndenge wana soki omanifeste fatigue pasi bamonaki ezalaki esengo ya mindele mpona na nzela ya rai wana nde mindele babimisaki bomengo na biso mpona kokende kotonga mikili ya poto ntango sikoyo tokomi liboso ya phase tokomi na phase ya koréclame indépendance spirituelle et physique esengeli to recourir na bakoko wana e baza na Afrique mobimba parce que domination esalamaki kaka na Congo te domination esalamaki kaka na Kinshasa te na bakongo te baza presque partout mais sika oyo tozali pene ya kokutana na kokoma kuna kolandela mpe bamoyen financier ezali bakongola nde tokendaki tobeleli na Congo central na ebengeli ya sika tokendaki tobeleli nguya nzamba bakoko na biso pamba te bandeko bangai phase tozali oyo mundela azosepela te ke lisanga moko boetelemi mpona kobotola bosomi kosenga bosomi kasi aza mpe na shwa te mpo toza liboso ya contrat spirituel toza liboso ya rapport de force spirituel toza liboso ya bilaka ya mokili ya molimo déjà sur le plan spirituel soki basakordaki pour que physique ya européen et laisser place na physique ya bayindo donc ezala baboyi bakosukaka par kolibere biso de gré ou de force pamba te tango ya bosomi esi ekoki tango ya bosomi esi ekoki bandeko balandi émission bayindo totelema nde na bino bandeko bozolanda biso bino baauditeur na biso bokoki kobanda kokomela biso mpe kobenga biso ngunza molola ya sawana ya koyanola bino na 081 060 59 52 081 060 59 52 to pe na 089 73 29 974 wana ezali numéro ya bapel to pe ya batesto ngunza molola ye lelo mokili penze eza na kita lelo badega ya makasi ekomi kosalana na États-Unis lobi eleki moto ya makasi na Portugal pe na eteni mosusu ya France lobi eleki tozomona lelo tension eza makasi entre Corée du Nord na États-Unis d'Amérique États-Unis oyo lelo azali donc docteur lokola papa ya mokili lelo mokili lelo penda lelo ezo diriger epai ya bagrand oyo ye mpe aza na kasi mais parmi bagrand wana États-Unis mpe aza lokola likolo ya bagrand wana nyonso lelo tozomona lelo États-Unis azali touché lobi ezalaki Texas lobi mosusu eleki Californie donc bacatastrophe naturelle ya makasi ezobeta bango bino bangunza lelo boye bozolanda matambe ya mfumu kimbangu na mokonzi ya bino mfumu nkusu tango bozomona bongo eloko nini mpenza bokoki kointerpele biso bayindo na eleko oyo tokoka kososola kolandela Corée du Nord aza mboka moko ya moke mais lelo aboti bokasi ya makasi atelemi na mboka monene lokola États-Unis d'Amérique sur le plan spirituel vraiment badonné ezali tokomeleli na niveau nini ngunza ya mololai Corée du Nord ozobenga moke wana nayebi te soki eza sur le plan superficie soki eza bongo aza moke mais sur le plan militaire Corée du Nord aza mona moke te Corée du Nord asi atombwami makasi yango atomboli mongongo face ya ba grande puissance alobi pe grande puissance abangi donc mokie na ye na superficie ezali mokie na ye côté ya mandoki te côté armement te mais likamoni toza nango lelo oyo mopepeni ezo souffler na mokili oyo mopepe ezo souffler ezali ya puissance mondiale occidentale esengeli ekweya oyo esimbami na États-Unis esengeli ekweya po tango na tango likambo na tango na yango bango basi bakomi na suka basengeli bakweya biso bayindo tosengeli tokoma basomi po tomonisa kiboyindo na biso
makambo mibale wana yango ndezo ningisa mokili. Siko biso bayindo religion africaine ayebi kakangamaki epai ya mindele ne akomelaki. Le représentant légal, chef spirituel, père rénovateur de la religion africaine, ne sont la Fumukusu qui a Muzanapa en Angola. Tokomelaki, États-Unis d'Amérique, Vatican, ba pays nyonso ya Occident, ba pays nyonso ya Afrique, tokomelaki ba kondi, ba gouvernement nyonso ya Congo. Pona koyebisa bango États-Unis, po to réserver ki ba copie, aux États-Unis. Bosengeli ko libérer ba africain ba indo pap yebisa bana na yo mindele o bakanga ba indo ba libérer ba indo soki boboyi bokanisa maimale kaka na Egypte tango yo Israël asenga ki abima na bohungu epa ba égyptien. Égypte azalaki puissance mondiale à cette époque-là. Mais Moïse azalaki na armée te ou akoye ko faire face liboso ya ba égyptien. Kasi lokola ba données spirituelles se présentaki tel que esengelaki coûte que coûte Israël abima de manso matambolaki en faveur ya Israël pe Égypte azwaki frappe on les olakisa te que Égypte azalaki faible te esengaki occasion emonana na makasi pour que Israël abima Égypte atikala. Ndenge pe lelo toza na kawana. Ba mindele bazotalela ba bombu basala ba bomba. Bazotalela minduki basala ba bomba. Bazotalela ba prévision ba provision nyonso o basala en cas de pépin ba se servir nango. Kasi tozo ebisa bango boyi. Kake o ebetaka likolo. Toto yebisaki bango na mukanda wana. Kake o ebetaka ezali allumette muto pélicité ezali canon muto salité na modi kake ezali nguya ya tata mokeli ekoki ko beta pe renverser situation nyos inondation eza mai muto asopité bongo ravin ezali libulu muto tomona timo na pa ute ba yeba ke nguya ya tata ke likolo na se ezali. Et la kama même pas Fumuki Mbangu le 10 septembre 1921 Yambo akende Mobembo Moulayi il y a 30 ans boloko. Neta mutokomi tokomeli bango mais ezomona na ke bazo sa la kiteti. Ta mutokomeli bango za po ba ya ko négocier ko solo la na biso zamolola ndenge ba mindele bazaleli ba ya ko religion na solo bango kutu avec ferme assurance dazo biso avec ferme assurance to sala kaka transposition ya makambo Moïse aponami eza exemple le plus éloquent. Moïse aponami na Horeb papesa ka nini soki nzete ya pambati entre temps kuna na ngambo basi basala bakomaki na technologie de pointe o ezalaki na ba au fourneau ezalaki na ba studio ezalaki na ba benga monini donc olamba déjà mabene basalaki minduki ya minene basaki makama minene mais Moïse abana ko douter na ebandeli ke na ozana na possibilité te ya ko faire face na pharaon mais ba données spirituelles ebsaki kende osimbini ni kan salela yango. Ozomona biso sima kore ndenge nini tozobata masima ya kore te ezali ba possibilité oyo tata mokeli azopesa pona ko libérer peuple moindo kuna Corée du Nord azo menacé koto mukanda ezo menacé connaissant bien ba données spirituelles telles qu'ezali bango bayebi balobi to sili to suki donc apocalypse ba mindele yango bango ba mindele pona bango fin na bango ezali lobi awa suka ya mindele ezali lobi awa tozoloba yango mai na monokote o eza maloba ya ngunza eleki bomba atomique na nguya nazoyebisa bino ba mindele bango te batu babanda puissance mondiale na mokili oyo. Égypte simba mokili oyo, Babylone simba mokili oyo, mboka ezepele simba mokili oyo, ne totali na histoire mais suka ezalaki ebandeli
bokoli pe bokokisi eta musuke kokaki esengaki akende atika place na moto mosusu. États-Unis ko échapper na moté eza principe mokili soki balingi batika bokonzi ya mokili mais ba garder bokasi na bango baya ndenge tosengi bango na mikanda wana baya tosolola na bango toyebisa bango tala mbeba bosalaki boye kutu il fallait tozala libre depuis 1921 tant mokonzi na biso fu mukimbango atelemaki mais bino bo empêcher biso bayindo tozwa bosomi toketi na 1960 na 1960 tozwi batosali accord o ezalaki triqué lisusu 11 jours après triqué nde wana tozoloba na bango 57 ans après bino bo exploiter Congo alors que tosalaki déjà ba accord sur le plan spirituel ezalaki na 1921 et sur le plan physique ezalaki na 1960. Pourquoi violation encore oyo tokosolana bango Kongola kozala distrait qui dit bandenge balobaka pona makambo naza koloba mais mundela za distrité. Mais au cas Zungunza, bande ko balande miso ba yindo totele mozo na biso, ba numéro ya ba pel topé ba testo ezali 081 060 59 52 081 060 59 52 topé na 089 73 29 974 ba numéro zala affiché wana bobenga biso bokomela biso ngunza mololai aro ngunza tant bozolo baké bokomele mundele soki mundele siko akangi na maboko alingi koyoka bino te sort ya mundele kozala ndenge nini bana be bosoni bana mokonza bangunza fu mungusu ke mzala pana ngola bokomi ba lettre wana botina na Vatican États-Unis na ba dirigeant presque nyoso Afrique mais déjà presque un mois mais réaction ezaka kate ko tambi likambo ya tata mokeli eyaka malembe kasi suka na yango se ko kisama awa tozoloba awa problème eza na bayindo eza nini tango bayindo babebisami babungi nzela nzambe na bango babebisaki mitu na bango na ba connaissance ya mabe oyo bazwi na nzela ya mangomba oyo bazwi na nzela ya baetelo pona bandeko bakena baetelo ya ba occident pe bakena religion ya ba occidentaux eloko nyesa la bango baza ko aborder ba problème na bango selon connaissance bazwi na occident bakena bakekota na islam pe batangi na ba université islamique bakomi na problème sérieux ya ko aborder ba problème ya Congo selon connaissance bazwi na islam na Coran topé na baetelo na ba université islamique ezo sala ki ba epeseli solution wana ezo rencontrer te ba problème na biso difficulté bazokuta na ngwana siko bazozela pe biso to bazolinga biso ba oto tangi na religion africaine to kanisa lokola bango nzoka eza bomote bolanda o ezali discours o ezali prophétie fu mukimbango apesaki le 10 septembre 1921 kuna malika ba professeur yango lelo zo benda makelele penza na kati ya mboka soki ba misusu babike bangunza boza corrompi ndeko mopandisa molanda biso ndeko azali pasteur alinga aborder ba problème à Congo. Problème à Congo tozala nini élection sociale boye landa biso malamu sécurité zala malamu landa biso malamu yoka mais azo peso référence biblique au monitangu David akomaki na problème na Israël akendaki ko consulter prophète intel au monitangu Saoul akomaki tanga na un roi boye akomaki na problème tanga na 1 Samuel akendaki ko consulter roi tel yesiko na Congo toza na tango oyo azuma kambona 1 Samuel aye na ngona Congo lelo ya 2017 est-ce que kozwa solution problème à Congo kozwa solution non mais biso problème na biso oyo toza na mo sikoyo eza aborder kolandela religion africaine inspiration ya religion africaine nezo sala poto aborder yango wana tozo kutana tena bango na makanisi mais tozo benga bango ba rejoindre makanisi ezo bimawa pour peuple moko te à se libéra to abonga kolandela soubassement intellectuel ya bapaya peuple moko te ezalaka te tozali na document moko a totangela bino professeur Fumukimbangu pona
soki mindele bato cité nini yango ekokomela bango. Il a prévu na professeur Fumukimbango. Botala o ezali document ya ba arabe la pensée arabe révolutionnaire face aux défis contemporains. Bande ko balande mission ba yindo telema bo continuer ko benga ko komela biso na ba numéro za affiché wana o ba ko so libako la nation na nzela ya radio bino auditeur bo ko benga biso na 081 060 59 52 081 060 59 52 to pe na 089 73 29 974. Bato no mingi tozali na document oyo titre na yango bakomi parti bat arabe et socialiste, la pensée arabe révolutionnaire face aux défis contemporains. Ah. La pensée arabe révolutionnaire face aux défis contemporains. Ils ont le poteau. Défis contemporains, ils ont un problème. Oyo ya ilekuwana. Vous comprenez? Oyo baraba kutanaki na ngona ilekuwana. Si vous pensez arabe révolutionnaire, ils ont qui nini? Bon, là, nous sommes à la page 235. Dans la patrie arabe, nous sommes confrontés à une situation spécifique. Nos universités ont été conçues à l'origine comme des copies conformes des universités où nos professeurs étudièrent. Les programmes, les schémas, les méthodes étaient à l'image de ceux pratiqués dans les pays qui nous colonisaient, occupaient nos terres ou exerçaient un mandat sur elles. Cette situation est l'un des aspects de notre occidentalisation au cours de la période où la nation arabe se cherchait à définir son identité. Les Arabes, pendant un demi-siècle, abordèrent leurs problèmes et essayèrent de se comprendre et de s'étudier à partir des concepts empruntés à l'Occident. L'emprunt était de surcroît pratiqué de manière mécanique sans qu'intervienne l'imagination ou la créativité. Et l'autre se place aux alliés. Les Arabes, pendant plus d'un demi-siècle, abordèrent leurs problèmes et essayèrent de se comprendre et de s'étudier à partir des concepts empruntés à l'Occident. Boyoka suite. Nous n'avons pas encore porté nos regards pour sauter la tango. Nous n'avons pas encore porté nos regards au-delà de nos frontières, au-delà des frontières de la patrie arabe et au-delà de notre propre histoire. Nous avons regardé une seule direction, l'Occident, source de notre misère sociale et de notre malheur national. Nous n'avons pas encore regardé notre propre réalité. Parce que nous avons regardé une seule direction, l'Occident, source de notre misère sociale et de notre malheur national. Nous n'avons pas encore regardé notre propre réalité. Nous n'avons pas encore cherché à affirmer notre identité. Notre identité à nous exprimer plutôt pour nous-mêmes et à travers nos propres aspirations. Nous avons négligé notre histoire. Nous n'avons pas encore remonté le passé jusqu'à cette époque où les premières universités du monde, Nidamia et Al-Mustasyria, rayonnaient sur l'humanité. Yoka conclusion na bango. Et aussi longtemps que nous continuerons d'agir de la sorte, donc aussi longtemps que ils continueront à regarder à une seule direction, l'Occident, nous ne pouvons jamais progresser dans une voie harmonieuse où l'unité de notre personnalité pourrait s'exprimer et où nous souffririons nous ne souffrirons plus d'aucun déchirement et d'aucune schizophrénie. Ndeko mopandisango. Barab bazana ba problème ebelé. Ba lobby boyi. Depuis Kala,
ba université na biso sika bazwaka mayele te bazwaki yango ezalaki conçu selon modèle occidental programme éducatif ba professeur batangeli na occident wape pai bazali kozwela mayele na bango na likanisi ke soki bazwi mayele baaborde baproblème na bango baluka basolution na baproblème na bango comprendre que depuis basala bauniversité na lolenge wana batikala koavance te kutu ezali source ya malheur na bango wana baarabe mutu bazoloba nalobi bien eza baarabe ngunza bopesa biso no livre na bande tolobi oyo eza la pensée arabe révolutionnaire face aux défis contemporains ndeko na ngai biso bakongolais toza la même situation que baarabe lelo mais ndenge nini toza koaborder baproblème na biso. En principe, pour toi aborder le problème na biso, il fallait biso peto zonga. Total et sika wapi to uti. Est-ce que toza la massacolité pour na biso ba indo? Est-ce que massacolité zate ba prophétie zate? Ba prophétie zali. Toza awa la prophétie a Fumukimbangu bolanda bien. L'homme noir deviendra blanc et l'homme blanc deviendra noir. Car les fondements spirituels et moraux tels que nous les connaissons aujourd'hui seront profondément ébranlés. Ndenge tozo monela ke solution ya Congo. Ezali départ ya Kabila. Ezali élection. Ezali longola oyo kotisa oyo. Alternative. Ezali makanisi ezoko uta na Occident. Ça ezali fondement moraux, fondement spirituel et moraux et kozala ébranler lobby. Donc emoneli wana eze moneli ya nzamba bakoko na biso te eze moneli ya yo oyo tangi na université de Kinshasa pour aborder makambo Congo il faut le bangai na droit totanga buyi ngana science politique totanga buyi ngai na religion na théologie totanga buyi mais oyo tanga wana eza programme conçu selon ba occidentaux alors ekokité par conséquent qu'on peut sa solution dans les problèmes sociaux na biso o ezo ko entourer biso lelo toza na prophétie ya Fumukimbangu kaka lelo Fumukimbangu alobaki nini pona eza ba mituna bele toko tuna Fumukimbangu alobi nini pona bokonzi ya Congo programme politique ya Congo eko sala penza ndenge nini pour lelo kita moto no salinga koma mokonzi ndeko kemebe kwa mboka ndeko mopanzi au pouvoir en place PPRD ah ça la propagande makasi pour adopter constitution actuelle de celle ndeko mopanzi sango baba ni ko violer ezali tango ya Fumukimbangu tikato lingola kana zo ebisabino bandeko balandi o ezali aventure te d'abord koleka na télévision ezali fonction ya mbongo muta ko kozwa mbongo na ete ole na lesa libota na nga na sala ngo makambo mususu na yaka awa pona loba na posa ya végétarien na za na posa ya végétarien président Kabila na ebieka na télévision CG ya PPRD ozoloba wana na ebieka na télévision na solola na mutu moko te na téléphone na ngai mbongo pe nazo sa l'émission eza ya mutu te mutu apesi ngai te eza mbongo na ngai mais souci tozana yango ezali ya kolimbolela bino bandeko balandi bososola tangu tokomi pe nini tosengeli tosala wapi pa tosengeli kokende yango tozwi mokano tozwi mokumba ya kolimbolela bino bolanda eteni mususu ya prophétie ya Fumukimbangu. Quand les peuples du Congo commenceront à se libérer, un pays qui osera s'opposer sera englouti sous les eaux. Vous ne connaissez pas encore la puissance de ceux qui sont envoyés par le Père Tout-Puissant. Ce qui te mona lelo États-Unis, te mona ba inondation, te mona ba ouragan, te mona ba moto ezokopela, oh mutu apelisi na limite. Mais et c'est nous te la malakona biso. To yebisa bango ke te ezalaki prévu. Déjà prédit na tango na 1921. Mais ceux qui bateau cité va continuer koto sati. Ba kutana yango. Tant monsieur tangi batangelo profession lelo, mais profession tant mokonzi Fumukimbangu bazo sala yango na 1944. Kuna na prison na Katanga ezalaki mondele nde mutazo noté. Ezalaki mondele nde ezalaki ko noté.
Donc lelo tango lokola tango ekoki biloko ebandi kobima koya kokwelepa na biso na maboko na biso lelo po tosembolela bandeko balandi nini yango ezali ndeko na ngai mopanzi sango. De quelle manière biso ba congolais pe ba africain to abordaka ba problème na biso kaka na lolenge ya mabe yango pe sukaka mabe kasi principe ezali po to aborder ba problème na biso na problème ya indépendance to sengeli kozongela ko consulter, voilà les termes qui convient bandeko balandi to sengeli ko consulter bokoko na biso elobini ndenge baraba salaka pa na bango bandeko na ngai tozwa un cas tozali na dernière rencontre ya francophonie awa na Congo esalemaki na Kinshasa wapi pai le président ya parlement ivoirien son excellence l'honorable Guillaume Soro alobaki boye que l'Afrique attend le Congo. Phrase moko mukuse. L'Afrique attend le Congo. Phrase moko mukuse. Nesika tozo sembola. Tokobali sermo lisusu na discours to par liloba ya France Fanon. Oya lobaki l'Afrique a la forme d'un revolver dont la gâchette se trouvait au Congo. Tala esika makambo mazali. Tangu makambo mibale lobami. Est-ce que ba parlement, ba gouvernement, ya ba konzio yo bayaki awa na Congo na francophonie. Ba vanda kipo na komanyola. Liloba wana plus grave biso kutu ba congolais bato mokili Afrique eza kozela biso neto senai ko aborder problème na biso na lolenge na biso poto pesa solution na Afrique mobimba pambate soki Afrique ezo souffrir c'est que za biso neto za na base pour Afrique ezo zela biso. Donc Afrique il fallait honorable Kengo Wadondo, honorable Minaku Nzalanzoko, Bavanda, Baloba, ba convoquer une session extraordinaire pour na maniola maloba wana sokezo sengela lisungi ya religion africaine aza disposer religion africaine pour na kosenga ndim kopesa ndimola ya molai eza nyoso pour na intérêt ya baindo biso toza na poste ya poste ministériel te toza na poste ya poste ya député te mais souci na biso ezali baindo babika eloko nini baza kozela bayebi bindele bayebi ete ezali na Congo ne ebandeli ya lobiko baindo ekosali kolandela masakoli maso boyoka esika wa bangwala kaki bino na moni bozolanda makamu malamu te. Nous aurons notre propre livre sacré dans lequel seront écrites les choses cachées pour la race noire et les peuples du Congo. Il sera transcrit à l'aide d'une écriture que je viendrai moi-même vous inspirer. Un Longi viendra avant mon retour pour écrire ce livre et préparer l'arrivée du roi. Il sera combattu par la génération de son temps, mais petit à petit, beaucoup de gens comprendront et suivront son enseignement, car c'est Longi qui préparera, car sans c'est Longi qui préparera le peuple du Congo, car l'arrivée du roi sera très meurtrière et sans pardon. Alors il faut que le peuple d'abord du Congo soit instruit avant cet événement. Donc, Gunza toka tabino malobate. Tant vous lobake, faut mokima malobike a ko inspirer baindo pour ba son propre livre sacré na bango. Mais to yebi lelo baindo bakangami na kati ya Coran Islam, bayebi ke babuku wana eza babuku ya Nzambe. Mais ndenge nini fumukimbango aza motina mi ya Nzambe
aya koyebisa bino bangunza to na kati ya profession asalaki alobaki akoinspire bayindo beaucoup livre sacré, tandis que depuis que livre sacré lelo la majorité bayindo bazosa ezali Biblia mokana nzambe na Coran, mais oyo zotanga wana ezobala na te na ebele ya bato lelo balobelaka kombo ya fumuki mbango batata batikela biso Biblia koko atikela biso Biblia na oyo bino bosolo babangunza oza na kati ya religion africaine na fumuki soki mzala pana na Angola ezopenza kobala na te bolimbisi ngunza bino bande kobalanda emiso bayindo to telema ba numéro zali affiché bo continuer ko benga ko komela ngunza mololo ya ko enola bino oba ko soli bakola na nzela ya radio bino auditeur bo ko benga biso na 04 na 081 060 59 52 081 060 59 52 to pe na 089 73 29 974 ne mituna na ndenge komela biso ngunza ko enola bino ngunza malobe pa ina bino ndeko mopanzi sango Bible o fumuki mbango alobaki ya solo penza lobaki bo continue kotanga Bible. Eza penza dilaka. Eza pende tinda. To sele lengo ti so. Mais asuka kiwana te boyoka. Tozala complet. Boyoka fumuki mbango na kaka na prophétie na ye ya le 10 septembre 1921. Continuez à lire la Bible. À travers ces écrits, vous arriverez à discerner les actes de ceux qui sont venus vous apporter ces livres et les écrits ou principes moraux contenus dans ces livres. Il faut que les voleurs soient saisis avec l'objet qu'il a volé. Donc, la Bible est un document à l'hôpital. Otala na kati. Bonso sur laquelle ezali document ya lokuta. La lettre de Paul aux Éphésiens. La lettre de Paul aux Éphésiens. La lettre de Paul. Mariage. Ona isala osalaka ona social bilanga osalaka ona nini osalaka ya ba conflit contemporain par rapport à problèmes sociaux na bango nesi sobola pesi bango diano soki pe balingi basali soki pe baboyi barejeté. Donc Paul a un simple citoyen oyo apesaki kaka makanisi na baproblème posé par baEphésiens baromain mais na lobi à cette époque bayombi bazalaki ntango Paul akoma mokanda bandibu bazalaki déjà babongo bazalaki déjà bausa bazalaki na baproblème nini. Est-ce que Paul akomelaki bango mokanda le problème na bango siko nani apesaki bango solution omoni ke réalité na bango za biso te ndenge moko lelo problème na biso to ko kozwela te un pasteur a telemi na télévision azolo bomoni makambo ya Congo neti na landaki lobby na chaîne moko ya place soki bolini na tangi Congo to tanga Congo te mais landaki na radio vers 16h bayambaki ndeko na biso moko ya religion africaine kaka na 16h ndeko wana pasteur azako loba bomoni Congo yo po to kene malamu botanga mukanda ya rit kuna boyoka bosambelela bakonza mboka bolobela bakonza mboka boye bozongisela boye ata soki principe wana ezalaka bakoki te ko se référer na religion étrangère pour epesa solution na problème oyo. Le principe reste mais ali possible kaka na religion na bino moko. Yango moni batino zo tamu peuple babungaka bakolo peuple wana bayaka po baya kozongisa peuple wana na bomoko biso siko to telemi bangunza songa na Biblia lisolo ya Biblia to lobeke fumukimanga beke bakokanga moyibi kaka na eloko ya yibeli mboka momo beke fumukimanga salela Biblia tikela biso Bible pe azolo bakotinda motinda soki longi poko ya ko préparer nzela pour na pesa kindakisa moko pona bandeko balandi basosola ke Bible tuzana biso penza na katité ozomona soki na bina na pesa ezebele Bible nyonso tokokombola yango tokozongisela bango ndenge tinda ezali teke biso foto la Biblia la biso document sacré totanga ki déjà awa
nous avons Totangaki, hein? Un Longi viendra avant mon retour pour écrire ses livres et préparer l'arrivée du roi. Akoya kokoma livre sacré na biso oyo eko contenir histoire na biso, ba réalité na biso, na nzela wapi tokobanda kozwela ko se ressourcer spirituellement. Bandeko, pour quelle raison batikeli bakoko na bango batikeli bango testament? Pour ce qui likambo lizali ba recourir na testament. Bakoko na bango batikeli bango testament ya kala pe testament ya sika. Bon, est-ce que biso toza bakoba toza concerné te? Biso pe tokosala biso document oyo kozala lokola ligne de conduite pour na bayindo banso bakoya sima ya biso koleka. Mais ce n'est pas le moment pour na nini ezana batu mususu tango bamoni ngunza molole na télévision bazape balobi te na lingaka bato te baza bandoki baza baboye mais muto za koboya kaka yende nzamba tindi lelo po aya kososolisa o makambo. Muto za koboya kaka bato religieux za koboya kaka ya monde nzamba telemisi lelo pona koya kososolisa yo makambo oyo quelque part pengo nsabino bozo kuma na bisika moko pensa c'est comme si bozo lokamboka soki muto yena ngam na nzela na bino te ministre Kambai aya mingi koto na bino to mona résultat bo pambola équipe ekende soit chan mais lelo ne tozo solola awawa banda ministre Kambai ekeba ministre no so baye ba pesi bino religion africaine mu Congo ba misusu kuto mi pesi na nzela ya kamba et pas ya papa kiangani ba misusu ba ke pas ya ba pasteur na tina yete biso ke ne même coupe du monde ba misusu ba lobi ke cette fois-ci nde kolo Yesu azo même so coupe du monde ba pasteur ba lobi yango ba makamunyo so mais tout le monde a bino bangunza na mokonze no fumukusu so ni pesa ka bino te o mabele oyo ese ba koko nenge kaka ba keboye échec toye bozo le lisamboka ya mobima ngunza est-ce que ça malamu peut aussi aller danger ça sous ni to tika na des matchs to éviter bino bangunza des matchs na to tika le souci le peuple congolais ta lieka ne bien te à mon ata mondial risque peut aussi banga na coupe d'Afrique na éliminatoire ya coupe d'Afrique to katana ngunza mo rai manu pa ndeko mopandi sango to tangi mikanda ebele na chaîne na bino awa to tangela bino réquisitoire ya curé Jean-Marie Van Impe na 1997 kuna na Belgique sima ya fête ya mariage ya mama Kamampasiko Mosambeli ya église Kimbangiste. Totangela bino ya kuna na kati ya loba nini tant que bino boyebi Fumu Kimbangu te. Fumu Kimbangu était c'est un envoyé divin qui est venu spécialement pour sauver votre race noire. Wana curé catholique ya mondele nda lobeli bayindo ya église Kimbangiste o basambelaka na bango Yesu alobeli bango ndenge wana. Donc Fumu Kimbangu kwa lokole étiquette mais na kati kolo Yesu alobaki ba y rappeler bango pa mondele. Tant que vous allez me connaître Fumu Kimbangu, sachez-le bien que l'Afrique ne s'en sortira pas. Nde wana to yelilo. Mokonzi Kambai ono ministre honoraire ya sport ayaki epa ya bangunza kuna na Mongo Congo kosenga coupe ya shamba to mona ninge konanga na zolo bango na kimia nyoso pona ebi milimo ebele telemi pozo zela réponse oyo ayaka sengi pe bangunza balaka kie à travers mokonza bangunza Fumukusu kia munzala pana ngola ete kan chanwana ezakoya mais bakenda kikamba bakenda kipepa pasteur bususu mesali ke moyen Fumu Kimbangu azwa lokumu na elongo bani lokola pesa kishanwana ezati. Mais après ministre Kambai oya yaki na sima abandi défi ministre yaki sima ya moya ministre Kambai abandi défi abwakisi bino bangunza akeye pa ba catholique alobi biloba loba akei epa ya batu mususu akendaki alobi biloba loba ba musulman
résultat bake kan bazui échec oyo estikala ozala te tango oyo ministre Kambai azalaka toye na ministre actuel wana ba écarté bangunza ya Fumuki Mbangu toye na ministre aza sikoyo alobi aokene na place mususu te akena e kaka pas ba pasteur et pas ba pasteur ya église chrétienne ya église de Jésus de réveil accueilli et pas il y a son éminence chef spirituel ya église kimbangiste tango azaki na séjour na Kinshasa na yebite soki asazongi asuki ne wana pona bango balobi pe balakaki bango victoire pona bango balobi tokomata mongo Kongo te pamba te kuna eloko ezalaka ti résultat mboka mobimba ekotaki na mai tout ce qui est na demati ngunza pesa solution ko lancer kaka défi tokotika te bino bandeko balandi ezaka ka possible jusque là boko maboke bino nyonso pas mokonzi ministre bino nyonso pena mboka mobimba boke ne pas nae boyebisa mokonzi ministre atande baza kolanda boye amata kaka malembe ndenge ndeko na ye ministre Kambai ya salaki aya kosenga asala défi aya kosenga réussite et pas ya bangunza na mongo Kongo akende nulle part ailleurs po échec ya bangunza emona na penzake baza eloko ti aya na 2 matchs etikali oyo toza koloba eza mongongo ya ngunza moko ya religion africaine ya bangunza ya religion africaine tozoloba boyi Afrique Barab ti bavani na Afrique wana Barab ti bavani na Afrique bavani na contrat biso ne bakolo mabele donc possibilité ezali bazwa des échecs na ba match ezawana bazwa des nuls na ba match ezawana pe biso to gagner 2 matchs to quel mondial soki to continuer peka na défi moke ko continuer peka ko sepela tina mondial matondo mingi na bino bandeko balandi to yebi pesa na kati ya bandako sai pom te problème à match pesa ki passe na mitema o bolanda ki ezali moko ya bangunza na kati ya religion africaine na kombo ya ngunza mololai o nyonso asepelaki na émission ba ilo telema akoki ko benga ngunza mololai numéro na bongo ya contact ezali 081 060 59 52 081 060 59 52 wana ezali numéro ya ngunza mololai soki bobengi bango bakosoloana bango ne tata mama esiko ozwamaki bolanda makambo oyo bangunza balobi pasteur balakaki biso victoire na banganga nyonso ya mboka mais échec mais bangunza balobi ke na 2 matchs etikali soki bomoni bango pe balobi on a niveau ya TV ministre ozolanda biso bangunza balobi ke possibilité ezali Tunisie alanisa même 2 nuls to même 2 défaites biso sur 2 victoires toke coupe du monde baza sire na bango ministre Kambai ayebi balaka e coupe na misu na biso tozwa coupe wana tata mama interpellé biso émission ba ino telema ekelama kaka na objectif pour laksa moto moyindo sika uti sika liko kende ne sika komeleli bolandi prophétie ya Fumuki Mbangu biblia ko bande ko batanga ka Fumuki Mbangu abeza ya biso te bakanga ka moyibi kaka ne loko ya yibelaki ne ba mindele loko bakosa kiso na bible yango to kangela ka bango na bible ne moto no salinga kota na contact na émission ba ino telema akobenga biso na 082 319 22 25 082 319 22 25 nde émission na biso mokolo molelo esuki ya kimia na nzambe ekokozala na bino tokutani na poso ezali koya loposo mwindo tokundela mabele